Mbote na batali pe balandi nionso ya Reflexion. Ezali ngai ndeko na bino na kombo ya Kambulu. Eh, nayeli bino mitakala. Nayeli bino ba mitakala. Oyo babenga na lingala bolumbu. Nayeli bino ba video ya bolumbu. Siko ndenge nalobi boye, motuna na ngai, osepeli to osepeli te? Voilà, avant nakoma kuna, naye naloba message oyo naye nango pona peuple congolais ya Kinshasa, peuple congolais ya Brazzaville, pe peuple angolais to angolaise to angolais. Bolanda ngai na bokebi malamu. Tellement ekomi ko publier kaka moto ezosala succès, mitakala ya bato to bolumbu ya bato moto eza na mode, toyeli bino bolumbu. Sikoyo bokotia na ba commentaire na bino boza d'accord na yango to boza d'accord na yango te. Pona nakoma na sujet wana nanu nakoloba boye, bandeko na ngai, monde oyo ya lelo ekomi monde moko ya vitesse. Monde moko tozomona ba PD babimi ebele, ba lesbiennes babimi tellement ebele, soni eza lisusu te. Na kala toyebaki ba pede baza bato basimba ba kisi pona ba pambwama na niveau moko grave, ba lesbiennes pe baye ko rejoindre yango, monde yango nde ekomi kotambola. Ba misusu likolo ya forme elamba bazokende komipesa bakoma ba pede, bazoko komipesa bakoma ba lesbiennes, mais beaucoup mingi ba pede pona balingi balata. Bandeko na nga, fashion eza bien, kozala na rayon eza bien. Nga alataka, nalataka bien, alors nga nalataka griffe te, mais majorité ya bandeko nga natangi komi congolais ya Kinshasa, congolais ya Brazzaville pe angolais to ba angolaise bolataka pona griffe. Nzoka elamba yo nde moto esengeli obongisa elamba no ke elamba ebongisa yo. Likolo na yango, yango ezotinda bato ebele, mibali ebele bakoma ba pede mpona babebisa mokili oyo. Mpona nini toye kolobela sujet oyo ya elamba? Fashion eza bien, mais ndeko na ngai nakoyebi bandeko na nakoyebisa bino boye. Ndenge tozosola na bino na moment oyo, mondele asali bilamba ya ba pede. Ndenge ezalaka ke mobali aza na elamba na ye, mwasi aza na elamba na ye, pede pe akomi na elamba. Pede pe akomi na elamba. Alors tokomi omona bandeko na biso ebele bakomi pe kolata bilamba ya ba pede. Na bandeli eloko oyo mundele ndenge toyebi ke toza mwasi na mobali, bilamba mibali ezali na bilamba ya basi ezali ndenge toyebeli na ndenge ya normal. Boyebi lisolo oyo ya corbeau oyo ya fromage, les mêmes choses mundele azosala, azokotisa message na ya pedeisme malembe malembe malembe, ezo atteindre pe makasi par rapport ya evolution ya bilamba to ya forme. Bandeko na ngai, toyebaka na kala ke mwasi moto atiaka poudre, ozwi ba tampon na elongi mpo na likambo ya produit. Mundele asali poudre wana ya ba pede. Ba pede pe bapesela yango publicité. So boke na ba YouTube, boke na ba Facebook, boke na ba na ba réseaux sociaux nyonso, boya komona ke ba pede bakoma pe na ba poudre na bango, ba pede bakoma pe na ba mascara na bango, ba pede bakoma na biloko pe ya bango moko ba pede. Alors bino tellement pe bolingi kolata trop, ko développer makanisi na bino te, bolingi ko aider makanisi na bino te, bolingi ko aider pe génération te ezoya. Nyonso eza elamba, aya tokobetaka forme nini yango? Bakomi yango wapi ke eza ya ba pede? Mais conscience no ezoyeba ke oyo eza ya ba pede. Lelo basaleli ba pede bilamba na bango, basaleli ba pede ba god oyo bamoni god oyo ba femme bandaki komema na mipanzi. Ba pede basali bango ba god ya modele wana. Nakasi naluka ata de photo nakotila bino bomona bago ba, ba naomona mpe susu na bandeko na biso ebele na kati ya France. Namonaki yango pa bandeko na biso lokola bakali ba namonaki yango pa ya kelke bandeko ebele bakomi kolata yango kuna na mboka France, bagode ya basi me bango baprefere babanda kotya yango mpenza babiki ete eza na temps. Nzoka mondele azo passe message malembe, azotindika message malembe, bino bozososola te, bokomi olatalata bilatela. Tokomoni mpe na ba star na biso na kati ya Londres mpe lisusu ba jeune ebele na Londres, namoni yango na ba feti na biso awawa. Koffi Olomide aye kobeta mpe concert awa, okoka komona mibali balati ba goodyear, ba goodyear, ba, ba talon ya basi, me baoloba noni te eza mibali yaya. Me bozobosana ke message ekomi kopusana. Balobaki deja ba 4 ans passé, so boyebi te, balingi balongola ba symbole ya toilette, balobaka ke toilette ya mibali, toilette ya basi. Balingi balongola symbole wana, bakomisa yango kaka toilette, c'est-à-dire na mwasi na mobali bokota. Komi balingi babanda kolongola modele wana, kokabolaki oyo mobali oyo mwasi, biso nyonso toza ndenge moko. Me bino ba message wana botalaka mpe ba news te, bolandaka mpe ba news te. Mpo na nini? Susi na bino ka forme batandi tosombi bo bando ndima bosomba biloko ya bapede ebele mpe baza nango bapede te, surtout na mangala ebele boza bapede te, me bokomi kolata bilatela mpo na nini? Bolingi forme. Boza mpe mikolo, boza bana mike te. Eza mawa mingi na generation oyo bokotika na nsima, mpona bango bazobundisa yango, bino mpe bozoyede bango, surtout bapapa. Esali nga mawa, surtout awa na Londres namoni vraiment mibali ndenge balati ba goodyear black te. Eza na kotila bino de star na biso, bokolanda bango. Nakotila bino mpe de pasteur na kati ya etonga to na, na kati ya lisanga basanto ndenge balati. Siko bino na bakomantere bokomela biso soki eza malamu na bino mpe basi, basi na bango bozomona te ke sapato mobali alati eza pene ya mibali te. Okokoyede mpe mobali na yo te koloba kitono sapato pene ezosone bien te mpo na yo na age na yo na sapato yango ezosala propre te. Boza na internet, monde eza deja évolué, bokota bolanda source ya biloko wana ezobima na ba maître PD, ezobima na ba couturier oyo bazopesa message. Me likolo ya kozala kaka na temps, likolo batandi tosombi, bozo se retrouver na biloko wana. Bandeko na nga, bofungola miso, ntango ekomi mobulu, ntango ekomi mobulu makasi. Nakotika bino bolanda bilamba bandeko na biso balati. Soki eza ya mibali, bokomeli biso na commentaire eza ya mibali. Basapatu ba oyo bapaster mibale na kotila bino oyo balati, soko mpe eza ya mibali, bokomeli biso mpe te eza, eza ya mibali. Anything that is going to destroy, everything on this earth is going to be destroyed. Jesus is a bread of life. He changed the manna to become a bread of life. His bread of life never destroy, never spoil. He's alive every day and he's new every day. Only jealous Jesus Christ's life and his character, and you shall live, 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 and you will prosper. Bandeko na ngai, eza pasi, eza pasi makasi. Na si na réflexion tokotaki koloba deya makambo oyo ndenge balobi ke non, bapédé baza na droit ya kobala na baéglise, bapasteur bazobalisa bango, bapédé bakomi koadopter bana. Bandeko na nga, sikoyo génération wana ezokende wapi? Bino bokomi kolata lokola bango. Mpo na nini souci ya kolata elamba ya sika, souci ya kolata kombo? Mawa na bino, bolataka kombo na normalement prêtre noko alataka kombo te, mpo na ye nde moto abongisaka elamba. Yo esengeli obongisa elamba, no elamba ebongisa yo. Mpe okoki kozala comfortable oteka mpona olati griffe. Mpe griffe eza nini? Je crois si nalobela mpe griffe eza nini. So bokeka na réflexion, titre ya émission nasala, griffe eza nini, bokende botala réflexion. Bobeti kaka sape ekoti mobulu na lokuta wana, bokokende kodécouvrir makambo oyo tolobelaki par rapport à ça, par rapport à griffe. Mpona eloko ezoniokola bino, griffe, ye moto asalaki yango, griffe oyo moto esalaki yango, kombo moto esalaki yango, yango nalati yango, yango naza danger. Bandeko na ngai, tokeba. Moment oyo tozokende, bokoka kokɔta na banzela misusu bokanaki te likolo ya elamba na bagode ya komema. Nakozwaka mwa quelques bafoto na kolekisa, bokomona. Bandeko na kolata eza malamu, me bokeba, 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 mpona bozokende mabe. Botika bagudiro wana oyo bazosalela bino na idéologie ke ya bapédé. Bino mpe bokomi okewelela kosomba yango, eza propre te. Mobali aza na sapato na marque ya mobali, bokomona yango, boyebi yango. Basi mpe baza na basapato na bango, mpe esimbaka mpe mpona bango, mpe ebimaka mpe mpona bango. No, biso mibali tolata yango mpe. Bolanda de pasteur oyo na kati ya etonga ndenge balati, mpo baza ebele, me naponaki kaka mwa mibale mpona ntango moke. Lelo eza samedi, na bike bafeti ezalaka, bamatanga ezalaka, baévénement ezalaka, yango esenga topesa kaka mwa moke ya ntango. Merci na ntango bopesi nga. Nayebi ke ebele mpe bakosepela na ngai te, monde yango etambolaka bongo. Mais oyo amoni ke nalobi bien te, obi eza lokuta, akoma na commentaire. Mpona bolumbu oyo bino bozozela to mitakala oyo nalakaki bino, bolumbu ezali ka simple kolakisa ete ke kobimisa moto polele. Ebele bakomi bapédé. Société na biso to bacongolais ya Congo Kinshasa, bacongolais ya Braza, bangolais, bokoma danse na mitakala, me bokoma kopesa, bokoma kobomba bamessage ya malamu. Bachaîne ezosala misala ya malamu, botalaka te, me mitakala yango bopartageaka ebele. Bolumbu, bozelaki bolumbu to bozeli bolumbu? Bolumbu elakisi kaka ke kobimisa eloko wana polele. Bolumbu eza te. Me mpo na nini natie titre ya bolumbu? Mpona na bolumbu bokowelela kotala, mpona bolingaka mingi mitakala. Voilà, bolingaka mitakala. Mpe na kosenga na bino, oyo nyonso aza na motakala ya bokeco, apartage yango te, apartage motakala ya bokeco te, mpona soki mpe basali yo bongo, okosepela na yango te. Yango nanga napesa bino message ya mitakala to message ya bolumbu. Merci.